Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo, apambola pengai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo pena libota na ngai. Emisyon Ndingambo te en oyo azali koloba, ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo, tozali mokolo ya dimanche le 2 avril 2023. Mbote na bandeko nyoso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa, mama, maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai nyonso ya mokili ekoleka. Papa mama bankembo ya mokili oyo ngai na yo tozali kowelela papa mama ba ambiance papa mama ekoleka kasi liloba na Nzambe yango nde ekotika la seko papa mama eske osi oyamba kolo Yesu Masia ndeko na ngai eske osi ozwa libatisi na kombo na Yesu Masia lobi ekoki kozala trop tard tango na bomoi eleki na motuya. Papa mama introduction na ngai ezali boye. Papa moko ava akufa. Abandaki kote ya bana na ye, alobi soki bolingi bozala na bomoi ya molayi. Esengeli kola na nzela ya Nzambe, kola na nzela ya kelasi. Kotosa baboti nyoso oyo bino bokomona na nzela. Zala malamu na quartier na voisin na yo pe na muninga na yo na mukili oyo. Kuyiba eloko ya moto te papa mama papa wana aumela kite akufa kina ye kasi bana batika lakina mama na bango ndeko na ngai na kati ya bana oyo basusu babandaki kosambela kasi moko kati na bango ndeko na ngai akendaki kokota bonganga akomaki kuyiba akomaka na ye kununa kubomaka batu kuyiba kabiloko ya batu azali kotambola bandaki kotambola na bajipi ya cher kotambola na saki ya mbongo na kati ya mutu kaba ambiance en tout cas yo kandenge basi ya ndumba babandaki kolanda mwana mobali oyo yepe mutu bandaki kolie sa fami na bango babandaki kobanga bango na quartier wana kasi ndeko na ngai ndenge kaka bible lobi likambo na likambo ezalaka na tango na yango mokolo mosusu mwana mobali oyo akiko yiba na ndako ya pasteur moko boye tango koti kuna papa mama ba beti pasteur oyo tala makila ndenge bandaki kotanga kasi pasteur oyo alobi tika ete kombo na Nzambe ekumisama ndeko na ngai tango babandaki kobima ndeko na ngai bakumaki na katikati ya balabala bango babandaki koyeba te babandiko kontele mbongo wana na mulili wana bayebi teke place oyo batelemaki mutuka moko ebandaki koya papa mama na lombango ezalaki na baminda te et tout a qui bangonde konangai bakufa ki sur place tango bakufi l'étape akoma ki esika wana tango atali ba carte na bango bi ome muyibi oyo tubandaki koluka ye bandakala akufi na masumu na ye bande kona bango herba yaki balinga ki ete bakunda ndeko kona bango na cercueil l'état lobi boku kunda na cercueil te azali muyibi alebo kangai na drawa na boku ko bwaka ye kuna ndeko na ngai bakendaki kobwaka ye kobwaka lokola mbwa moko akufi esika moko songolo papa mama maloba na Nzambe ekomeli yo ekomeli ngai me mokolo yango yoka ndenge bandeko babandaki kolela na mama na bango mwana oyo ye mutu asungaka biso aliesaka biso tokosuka ndenge nini ndeko na ngai mawa na yo oyo otyaka elikya na muninga na yo moto moto azali eloko ya pete lobi akukufa akozala te ndeko na ngai ye kamela kolo Yesu Masia okozala moto na esengo maloba na Nzambe ekomeli yo ekomeli nga tokotanga yango na proverbe 4 tokobanda na 1 tokosukisa na 4 bana na ngai boyokaka mateya ya tata bozalaka na bokebi po ete bozwa mayele
pamba te. Nazali kopesa bino mateya ya malamu. Bubwaka mateya na ngai te. Ngai pe nazalaki mwana malamu na miso ya tata na ngai. Boye mama na ngai alingaki ngai makasi lokola mwana oyo abota makaka ye moko. Tata na ngai azalaki koteya pe koloba na ngai boye. Tika ete motema na yo ebatela maloba na ngai, bomba mibeko na ngai pe okozala na bomoi. Ndeko na ngai tokotanga na Psaume 1, tokobanda na premier verset to sote to tangi susu 6. Esengo na moto oyo alandaka te toli ya bato mabe. Atelemaka te na nzela ya bato ya masumu pe avandaka te esika moko na batioli. Ndeko na ngai to sote tokotanga na 6. Solo Yawe ayebi nzela ya bato ya sembo, kasi nzela ya bato mabe ememaka na libebi. Papa mama pona kosukisa tokotanga na Romains 6:23. Pamba te lifuti ya masumu ezali kufa, kasi likabo ya ofele ya Nzambe ezali bomoi ya seko kati na Yesu Kristo Nkolo na biso. Papa mama, ngai na yebite ozali wapi? Yonde konanga ya mwasi, yonde konanga ya mobali. Tango mosusu ozali na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie, to na Europe. Nde konangai maloba na Nzambe ekomelio ekomeli ngai. Papa mama, nga na yebite ndenge nini yo ozali kotambola na mokili oyo. Nde konangai likambo nyonso oyo moto asalaka ya mabe esengeli koyeba ezali na ebandeli, ezali pe na suka. Nde konangai esengeli koyoka katoli ya malamu oyo Nzambe azali kopesa yo. Esengeli koyoka katoli ya malamu oyo tata na yo azali kopesa yo, to mama na yo, soki ezali toli ya malamu. Mwana na ngai, ndeko na ngai, salela yango, okozala na bomoi ya molayi. Papa mama, ezali malamu te oyiba eloko ya moto. Papa mama, ezali eloko te oboma moninga na yo, otiela ye poison mpona nini ozwa bomengo na ye. Bible ezali koloba moto akolia na moto kina ye. Kasi lelo oyo tozali komona makambo ya ndenge na ya ndenge. Genèse ezali kobeba bana ebele bakoti na ndako ya banganga. Mpona nini bakenda kokoyiba biloko ya bato bakanga bango te? Bakenda kokoviole bana ya bato po bakanga bango te? Bakenda kokoboma bato po bakanga bango te? Bakomi kolanda ba prestige, balingi kolata babilamba oyo eza na ba grief, balingi vie ya facile, balingi vie ya mbango mbango. Ndeko na ngai tozali kokende wapi? Okomona pe bana ngo na kati ya ba quartier bato bazali kokamwa bango. Ndenge nini mutu oyo wito tangana bango me asala kateme mbongo azwelaka yango wapi? Ndeko na ngai okoyoka kotala vie na ngai te, mutu na mutu atala vie na ye. Mbala boni bana oyo tango mususu batei bango na ba quartier kaka na ba voisin. Tango mususu voisin ke mona parfois moboti ya mwana wana albi mwana na yo na mona ka ye sispe. Okumona moboti aza kokotela mwana na ye. Kanga munoko na yo mwana nanga ayiba kate ezala mbala ya suka. Soki olobi susu ndengwana na kolakisa yo na kokangisa yo. Nde konanga nyoso wana paske batata mususu bazali kolia na motoki ya kimuyibi ya mwana na bango. Mwana azali kokende kosala mabe, azali koyiba, azali kokumbela yo tata, azali kokumbela yo mama, biloko songolo yo ozali kolia, ozali komela. Kasi yeba ete ezali na mokolo moko ya Nzambe oyo mwana na yo akozala lisusu te na bomoi. Ndeko na ngai tango na bomoi eleki na motuya. Ndeko na ngai soki olingi ozala na bomoi, landa nzela ya Nzambe. Oyoki yo moko bana na ngai boyokaka mateya ya tata, bozalaka na bokebi po ete bozwa mayele. Pamba te nazali kopesa bino mateya ya malamu, bobwakaka mateya na ngai te. Ngai pe nazalaki mwana malamu na miso ya tata na ngai. Boye mama na ngai alingaki ngai
makasi lokola mwana oyo abota makaka ye moko. Tata na ngai azalaki kote ya pe koloba na ngai boye. Tika ete motema na yo ebatela maloba na ngai. Bomba mibeko na ngai pe okozala na bomoi. Ndeko na ngai maloba na Nzambe ekomelio ekomeli ngai. Papa mama oyoki yo moko na pisome 1. Tobandaki na 1 to sote to tokoma tina 6. Oyoki yo moko esengo na moto oyo alandaka te toli ya bato mabe. Atele makate na nzela ya bato ya masumu. Pe avandaka te esika moko na batioli. Papa mama yo ofandaka na banani. Papa mama yo landaka mateya ya banani. Papa mama yo otambolaka na banani. Solo yawe ayebi nzela ya bato ya sembo. Kasi nzela ya bato mabe ememaka na libebi. Ndeko na ngai. Tango mosusu yo lobi muto amoni ngai te. Me ezali na kamera moko ezali kotala yo. Ezali Nzambe, Nzambe mutu azali komona yo papa mama. Ozali kotambola ndenge na mokili oyo. Pona kosukisa papa mama oyo ki yo moko. Pamba te lifuti ya masumu. To lifuti ya lisumu ezali kufa. Kasi likabo ya ofele. Ya Nzambe ezali bomo ya seko kati na Yesu Kristo Nkolo na biso. Papa mama oponi nini? Oponi nzela ya kufa. To olingi ozwa likabo ya ofele. Ya Nzambe oyo ezali bomo ya seko kati na Yesu Kristo Nkolo na biso. Papa mama landa nzela ya Nzambe soko olingi oza na bomo. Papa mama benga mwana na yo esika nyoso azali oteya ye atika nzela oyo ya mabe. Alanda nzela ya Nzambe. Soki te papa mama mokolo mosusu koyoka bazali kobenga yo ke mwana na yo babomie na nzela oyo akendaki ya kimuyibi, na nzela oyo akendaki ya kikuluna, basusu bamipesa kombo nga babenga nga dessin animé. Probleme te mibenga dessin animé lelo oyo, kasi eza na mokolo oyo okozala susu na bomoi te. Maloba na Nzambe komelio ekomeli ngai. Emission ndingambo te en oyauti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino. Papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino tokokuta na naba emission mususu. Ndeko na ngai soko lingi kobenga papi mavuzi. Pona apuye programe oya emission ndingambo te en okoi kobenga ngai na plus 33. 74 97 56 411. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yahweh. Bye bye.